Fila beto munzo ya dise sola kwaku fumu yitulombanga fila beto munzo ya dise menga makwe mfumu wakela mubeto dilivope beto twakukembela sola kwaku fumu yitulombanga fila beto munzo ya dise sola kwaku fumu yitulombanga fila beto munzo ya dise. matianda Taletema wetikwiza kwange Dilukyame fumane widikyo Etata mwanda utambula Mumbasezi monanga Enda zakufumwa medondo mene Etata mwanda utambula Mumbasezi monanga. mpe biso tokolandaka yo ntango nyonso, Papa. Tozongisi matondi likolo na matondi na nyonso oyo osaleli biso. Otaliseli biso ntongo ya sika, Papa. Ntongo etani, makambo mpe ya ndenge na ndenge etalani liboso na biso. Papa, yo ozali Nzambe. Tokoki kolakisa yo te nyonso ezali koleka kati na mokili. Mpo nano tosengi te, nano tolobi te. Makanisi na biso, mposa na biso, nyonso ezali koleka na se ya ntango, Papa. Obosani eloko te. Kasi soki tozali kosenga mpo na kokokisa maye oyo olobaki na biso ete oyo akosenga, okopesa ye, oyo akobeta porte, yo okofungolela ye, oyo akoluka, akozwa mpe akomona. Yango, Papa, tosengi epai na yo, kanisela biso. Kotika biso na komekama te, kasi obikisa biso na masele ya nyonso moyini Satana oyo azali kobundisela biso na nse ya ntango. Papa, biso totie elikya ete yo okobongisa biso mpe okolongisa biso. Nzambe ya mawa, Nzambe ya boboto, Tata ya kimia, lelo ezali mokolo monene, mokolo ya mitano oyo tokokanisaka mpasi mpe kufa ya Nkolo na biso Yesu Klisto likolo na ekuluzu. Babaki ye elongo na miyibi. Papa, eloko nini ya mabe Nkolo Yesu asalaki? Na ntina na pole oyo ye ayaki nango kati na mokili, biso moko kaka tonyokoli ye. Tolingi lumière te, tolingi molili. Papa, tobomi ye likolo na ekuluzu, mayi na makila na ye ya talo esopanaki. Nyonso wana soki esalamaki mpo ete biso bato na masumu tokoka kozwa lisusu kobikisama na nse ya talo, Papa. Papa Simon Kimbangu, Nzambe Molimo Mosantu anyokolami na se ya talo, boloko, pendant 30 ans. Eloko nini ya mabe asalaki? Nyonso wana mpo ete lokoso moyindo akoka kozwa valeur na kati na mokili. Na yango, Papa, tobosani yango te, tomati ngomba ya bule na ntongo ya lelo mpo toya kozwa liteyi oyo ekobikisa banzoto na biso na milimo na biso, oyo ekolendisa kondima na biso, oyo ekopesa biso bobangi na yo, Tata Nzambe, mpo yango ezali ebandeli ya mayele. Malgre mingi bazwi makasi ya komata te, bakangami na bapasi kati na bopito, bamisusu bakangami na baboloko, bayebi makambo bamosusu bayebi te. Papa, na bisika nionso ya pasi, yo ozali Nzambe, loboko na yo ezali molayi, to liloba na yo ezali ya nguya, soki olobi ekosalema, opekisi pe ekotelema. Papa, loba kaka liloba na yo, tokozua kimia na banzoto pe na milimo, pe mokili mobimba ekozua kimia po ete tosalela yo na kimia, et surtout tokomi na tango ya pasi, Papa, na tango ya suka, moto na moto azali komilengele nini ye asala po ete akoka kozwa ba points epai na yo. Papa, limbisa nionso ya mabe tosala uta mbotama na biso kino na mokolo mwa lelo, Papa, po matoyi na biso ekoyokaka te, tozali koyoka, kasi po tobomba tosalela ezali na biso pasi. Yango Papa, mawa na yo kaka tozali kosenga, soki biso tokobikisama kaka na mawa na yo, Papa, na pasi oyo bino bomoni na nse ya table, yango nde lobiko na biso, Papa. Botika biso te, botambusa biso, bokomisa biso ti na destination. Posa na bino ete tosepela na nkembo bino bobongisi yango, Papa. Bino kaka moto bokomema biso mpe bokotambusa biso na nzela na bino, mpo moyini Satana se aloni ba biloko ya ndenge na ndenge mpo na kokweyisa biso. Papa, elikya na biso ezali epai na yo. Yo okotalaka ebandeli te, kasi okotalaka nde suka. Yango tozali kosenga te olendisa kondima na biso, Papa, kotala mabunga na biso te. Mama aponaki mpo ete alekisa biso landa ye alekisa ya motuya. Biso mpe tokoyoka yango, tobomba, tosalela mokolo ya suka, tozwela yango lifuti. Mokili ezali ya yo, Papa. Soki olobi liloba, les quatre coins ya mokili mobimba tokozwa kimia mpe tokosalela yo na kimia. Mapamboli likolo ya mapamboli na ba nzoto mpe na milimo na biso. Oyo elingi yo, Papa, salela biso mpo yo nde mokokisi na bilaka. Nzela ya Nkulu eza na maboko na yo. Kimia na Est to na rdc mobimba ezali na maboko na yo. Congo Brazza, Congo Angola, Afrique, Europe, Amerique, Asie mpe Oceanie. Yo moko kaka okoloba liloba na yo. Bisika nyonso bazali kosala ba, ba reunion na bango ya mabe, mpo ete yo Tata Molimo Mosantu okweya. Babosani ete Nzambe akokweyaka te, Nzambe akolonga kaka. Lakisa bonzambe no kati na mokili mobimba. Biso nyonso tomata na Yelusalemi mpo na kokumisa mpe kosanzola yo. Mapamboli na yo ezala katikati na biso, mpo ete tosalela yo banda lelo kino libela na libela. Na bolingo na bino, Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu, tokosengelaka manso. Amen. Anti tusuka tata mfuma longo mfuma libundu. Kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ndenge ba communique ezaki koleka mpo na kopesa nsinzani ya majoute, ntango si todima yango, sika bana ya Nzambe soki bakutani na lingomba na biso, nsinzani ezangaka te. Toza na makambo mingi tolobaka ete bamotere eleki minene ezwaka 400 litre efi mobimba nde esali tongosa. Alors sala na calcul na mokolo 400 litres, nga nalobi 200, 400 litres. Alors sala calcul lelo, lobi, mokolo wana te, un mois, ebele. Ebele. Alors tozangelaka ya des fois, okomona ke mwa esala tongoso ezali te. Mpona nini? Majoute esili. Ntango mosusu mpe ebandeli ezalaka na biso te. Ya wana tosalaka nsinzani ya majoute na mokolo soki tozangeli baoyo batindaka ndenge topesa programme epai na epai. Ntango mosusu ezwi retard. Alors moyen ntango ezala na retard eza te, biso moko tosali mpona kogagner retard ezala te. Lelo tokotala bapèlerin bazali mingi. Tozali te, tozali te. Nani akogagner? Ah, tozali sûr. Oh, Kamfuma, oh, Ipaku, ah, wana ezalaka na ngo matabisi, matabisi, eh? Banani bakogagner? Kamason. Oui, Kamason akogagner, Kamfuma bien. Kamfuma kogagner. Kamfuma toza na 4. Le pèlerin pour gagner, ah! Bamosusu baza wana toyebi te. Osha motu na motu, moto asalaka makombo moke. Kamason omona 600 $, ngulala ikakoni peye na kati miyango pasi. Ngulala ikakoni na kati miyango pasi. Mpona bongo toye mpona titani masusu ezangi biso po fête ebandi. Bato baza koya déjà, babengibengi biso. Bato ya Rwanda baza na nzela, soyo baza na nzela, Brazzaville je crois bakitaki déjà ye bakasi ebale. Balobi totinda motuka, motuka ekendaki. Alors titani na biso talaka makambo ebele. Mituka va evoyage, pesa mazutu, ezala bajeep, ezala bakamio ya minene, transport sengaka mazutu. Tokoloba mingi te, ntina likambo toyebi yango. Toye mpona mosala ya mazutu. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Batata protocole. Machine ya symbole. Ti likolo 5 $, 10 $. Toi, continue. Allez. 5 $, 10 $. Pèlerin, pèlerin, pèlerin. Allez. Hein?